Masolo yango dans bon sapé to balobi elle mi de télévision ne makamo. Siko bino mariage coutumier oyo komi na baga fiançailles na ndenge nini? No mariage coutumier oyo komi na baga fiançailles na ndenge nini? Oh déjà to komi na 4e erreur, 6e erreur. O mate ke ba osakana bato ba mona bato ba amike. Ko to benga ngo félicitation mariage coutumier na baga ya fiançailles ya na sensité. Et c'est mon na ke sa ba erreur. Wana nyoso evia zo mi yebela déjà. Asa ki zengi tasa mayele. Et abo bala zo bate ba ko sakana ba pesi mbongo ba sakana. Ba Félix kana ba boya ki na ba mbongo. Yo ke okota na ba mama donner. Pour wana ba démontrer donner te ba fille donner te ba mama donner. Si ko ba mama donner ngo yo koti avant, mo bala yo kota 1 heure après. Poni buzo ba boye poni ba bêtise ba ko sakana ba to boye ko. Et puis mo bala ngo zo kota nzire mutalingi te. On dirait ba zo ya tche chochote sala no ki air zo koka. Sala no ki ba yo mo na so ba ventilier. Et na sensité. Et puis vous avez une photo, vous avez une photo, vous avez une photo. Ah, il y a un cowboy, vous avez une photo qui m'a dit, vous avez une photo comme un cheval, tu vas tirer ma fanti. Il fallait tirer ekabatu, tiki moi si n'yana semi awa. Il fallait tirer moi en bas la bataille qu'on soit soin moi si n'yana moine. Et la sensité, tu as déjà que fille Karine de laisser bébé déjà. Tu as déjà que au moins mutinyo sur la mokilo aba atanga mate po abala. Mutinyo sur la mokilo atanga mate po abota. Menzima vina yo, tango salami ke yo obota na et menzima ke ngani na zabo no obota na ngati. Mama to tele misaliba la grâce te monali bala Karine. Libala grâce mezaki mariage. Au moins que mobile ça qui na volonté ko dépenser mbongo na ye. Mobile pasa na sengo ki na lata nde mona mwasi na ngai. Ata zaki na projet na yebe ke na sima ko bete ba film me ayeba ki ke akolata ndenge mona mwasi na e osa mwasi na honneur. O libala Karine ezali yote sa ba fanti no bo bala. Mariage yango eza na ba no mi balé. Un moko prédote, un moko coutumier donc tozo yeba te eza mariage ni na YouTube malgré mobile na bimisa ka déjà audio wanga na ye. Yoka audio ya ekandinga wangana ka Karine pas moi sinaye. A wangana Karine na lobi ke moi ça mal répété bonga na okene wapi. Ayebelo koni na sala beril. Eh, ngali bala na ngai, ngana kela tande mona mbali na ngate. Grâce te moto mona kela tande mona mbali na ye. Wana de coutumier to moni coutumier. Ce que ça coutumier te alors, il fallait pas là ta bongo. Maman ba Karine azoki ba super nyonso bi ba tande lango evi. So ba tande la moto super c'est que ça coutumier. Exact prédosité. Pour prédosité ba tande lo super te na elonyo sali. So ki evi aboye ko tande mona Karine, il fallait ta chemise à rouge. Pour Karine na attaquer rouge na orange. Ça me tali boum, azam m'amener l'été. Zemle normalement il fallait bimana li boum. Na un mois passé tout le monde a cassé meya comme nene. Mais si on dégaine na mariage c'est mais comme muké bongo. Moi ba nimba sakana batu. So ki to landeli elamba na moko la taki ya chocolat bo c'est mais ça qui déjà avancé. Mais ça qui déjà avancé. Mais si on dégaine na jip attaque ba bola ta gena, mama gena finali boum comme tina suka te. Zeme comme ça li boum te ngani na sabo na bota. Tenga mande li boum ko tika kana position na li boum ya bo ite ye pla koto tiki pla koto ye vimba e ba tiko sakana batu na za bilamba. Moi ça bilamba to ezelo ka sombiana na Ali Express. Ati ko sakana batu. Et puis zeme ngo na lamba chocolat ezaki ya kovimba. Siko ndenge ni na lamba ya coutumier fiançailles esangana eke bima muke bongo. Mone komi buso ba Karine na semi tatika batu. Karine na semi te atika ko sakana minima batu. Eza sens te. Na sabu na fanya ke ko bima lambwa na ke ko mbeza mabela ngana mbwa pa pesa ngambongo. Yo bambwa o basakana bakashi batikili bino nini. Bambwa o basakana kashi na munoko atikelo nini. Yango bambwa ngo baswa bango te. Tena tuna na ba siko na bien yo moto sesa mbwana ba mouvement tombo yemo ko sa mouvement Illuminé TV Makambo. Bonsoir, internaute tout, maintenant sur l'ingara Beki Mabi à la bouche de la presse congolaise. Je sais que vous êtes là nombreux devant ma poste et l'écran nabino pour la émission abuso encore toba qui toujours toroya liboso nabino ce qui actualité za oh ils ont les cas sur la toile toroya tozangate pour na kosola ensemble avec vous. Alors je dis déjà un grand merci na déjà avant d'appeler un remerciement là les lots toujours bela affaire Karine Mokonzi la baronne oh abalaki le lot dans un concert on a nous allons un peu essayer de soigner et puis affaire ya basi bazo bimana bamboa ba chaîne fille quoi biso bazo bimana bamboa pour nambongo nous allons un peu parler dans concert on a alors je dis déjà je salue ma patronne la daronne celle que j'appelle la patronne elle midi là c'est midi depuis quelque part je te salue maman et je salue encore Diego les mignons je te salue JM Pro derrière la caméra Tony 5D et puis je salue encore un balobi Tario Bafidi Tario Bafou
Bonjour Bouchou de la presse, bonjour au propriétaire de la chaîne Laetitia Midi, bonjour à Ibrahim Lutumba Aigle Royal 1m90, bonjour à Glodine Gandu Authentique, bonjour à Djoko Spike, Bambote en tout cas à Yansine Lutumba MTB Bébé Boss, Fatia Sombra Lutumba. Merci encore na invitation na yo, na plateau na yo, et ça n'a sous plaisir. Donc voilà, bah question à yo, bah réponse c'est. Ok, merci beaucoup, merci pour d'avoir accepté l'invitation à Bisso. En tout cas, l'homme des 14 ma YouTube. Ne battu bien que maman YouTube. Karine me compte la baronne. Oh Luca en fin de ma pesio. Impression non Isaac. Non, au moni Beril, impression na ngali bosso Isaac qui félicitations mais na retiré d'abord félicitations na wana. Pour ya bêtise ba côté exception na kasa bêtise. Mariage est loko o ya ko sepela muninga bali il faut ko féliciter. To féliciter qui en avance. Maintenant to ko landela bablo moi mike za kasa na to monya ke sa o bali ko bali sa bénédiction. Mais la ko bala ngwe za bablo mo bo ya mike ozo ko sa bato bablo mo bo ozo sa le maté Beril. Moi si nyonso na mokili o arrive à mariage. Moi si nyonso na mokili alingaka az. Moi ça fait si de un an bino bo bala. Mariage en gros eza na ba non mi balé. Un manko prédote, un manko coutumier donc tozo yebate eza mariage ni. Bino YouTube ba meza raté muninga balo féliciter. To féliciter qui te tant to moni que ate maman YouTube a bali to féliciter mais tant to ko landela makambo en kati. Comment pourra ko landela catalan na kato no. Mas aka se kufika na YouTube ye a publié que abali biso CPD Karine pe a umeli abondeli nzambe ba mbele pe ba sale ba fanti mingi abondeli nzambe nzamba pesi mobali ya ko bala ye malgré mobali ana bimisa ka déjà audio wanga na ye to saka ato yoka audio ya ekandinga wanga na Karine pa mwasi na ye awanga na Karine alobi ke mwasi aza mal répété bonga na okene wapi wana tindila ka mama ba ne biso to yoka ka awa. Mais quand même, tu lobi que te mobile yango malgré wangana kaya asepeli a honorer te féliciter ki. Maintenant tu ko landela, ko to ba lobake eza prédote. Ko to ba lobake eza coutumier mais au juste eza mariage ni. Pour na coutumier na normalité to yebi ke coutumier mobile na mwasi balata kandenge moko. Na kaleza ki nango coutumier a mobile ya na veste, mwasi abomine ba soirée na yo be batisi ini na eleki nango coutumier. Banda ba Nigeria ba yela biso style na bango wana ya maputa ndenge moko biso to s'adapter na. Lamba feke bima. Que ça tufte maman mutabata le kola mayele ayebelo koni nazo sala ayebelo koni na sala Beril ngali bala na ngai ngana kela tande mona mbali na ngate grâce te moto mona kela tande mona mbali na ye wana de coutumier to moni coutumier ce que ça coutumier te alors il fallait pas là ta bongo il fallait là normalement bon mbali na la que là ça veut dire que bon ça que d'après d'autres allez boye ko yamba bon siko mais ba casier wana auto mona ki wana za soki 3 casier na 4 cartons et quel wana za coutumier ndeni. Voilà ça coutumier ndeni pe bo lambi biloko ebele makasi ba fanta ebele ke noto ya ba bokilo mais la 4 casier mo erreur voilà déjà eza erreur pour montage na moto ba sala ki o bala bo bino bolobi ke eza prédote koto balobi ke eza coutumier tant bo sala ki bolobi bongo il fallait bo bomba ta ba casier wana bo longola ba casier wana mo na la te o pesi ordre na ba chinois so ke muta filmer te muta so ba casier te poto filmer da biloko ndenge ba lamba mama ba ya ba Karine azoki ba super nyo so bi ba ke tandelango evi so ba attendre la moto super c'est que ça coutumier eza prédotité pour prédote ba ko tandelo super tena elo nyo sali te msusu ba masanga msusu ba yaki nango en espèce puta te moto penza apesa ki mbongo na nyonso to yamba il faut to tandeleli puta po akokisi bilo nyonso siko prédote bino bo tandela moto li puta par rapport à nini et puis coutumier ngo ya 4 kasina to mona ki poso bobumba ki bolinga ba sesa ba to mona ka ba nga mona ba plaquette ya ba sucré na mona masanga msusu te na mona plaquette ba sucré na biloko na bantaba nyonso ba te neken pezaki eneken ezaki nango ndambo eleke ezaki ndambo me masanga ezalaki atoka kasi na biso tomonaki wala erreur ba commettre elamba ya coutumier na nga yo mobele yo lete na nga lokwa invité yo mobele yo lete na nga lokwa leki na ngai oyo lete na nga lokwa noko na ngai esimba te tolata bilamba ndenge moko elekisa kozwa mobali na ngai soki evia boye kolata nde mona kangi il fallait tata chemise ata ya rouge po kangi na lataki rouge na orange il fallait tata orange couleur orange tout le monde que non bon alati chemise orange acheter veste aza mobile na ye ou bien alati chemise rouge acheter veste aza mobile coutumier soka boyaki na ba extravagance ya kolata ba zende baninga balata kana batisi ni aboyaki mais sikoyo ye alati bon bandi pardon mona ezaki que passer bien te honnêtement mbasolo chemise ale bando mona ezaki que passer bien te ozaka mutu mo zaki pressé yaka ba benge bon ozo sa chaud ozo ya retard bon ntano imagine moi ça quand tu fais maman et comme que les je te dis on va ma fille d'honneur bato ba sakala bi ba maman je coutumier yo ke okota na ba maman d'honneur pour wana ba démontrer d'honneur te ba fille d'honneur te ba maman d'honneur si ko ba maman d'honneur ngo yo koti avant mobile yo kota 1 heure après
Poni buzoba boye poni ba bêtise boye ko sakana batu boye ko. Et puis mobala ngazo ko tonzi mutalingi te. On dit bazo ya tche chochote sala noki ezo koka. Sala noki ba ya mona so ba ventilier. Et na sens te. Et puis bokangi na photo wa mana nakake mutu mo boye azani kana sengote. Mutu mo azani sengote Karine te. Mama na azani sengote pe. Mama libala ngata sa zemi na ko sala effort ba mona pe na o seka makaso comme ta sa publicité minu po eza libala na ngai. Voilà ça va mentir. Voilà ça va mentir. Et puis deuxièmement, troisièmement, kuna comme il y a un troisième point pendant le qui de la makamba bilamba. On va muto OK bala ta bino bosakana na mariage coutumier na ngai. OK na ta cowboy wana ko mutatika cheval libanda abu busuba ko be ko seka. Ana. Seka te suka mutema. Ngano ya libana ngana ki lata cowboy kwa matana na Louis Vuitton nga atana nini na confiance. Eza ya griffe eza so lotsongo na poto kuna sa. Ah ya na cowboy wana nje muto ki mama lili nje muto ko matana kwa cheval te batika ba fanti. Il fallait tika eka batu tiki mwasi na semi awa. Il fallait tika mo mbala bata ya ko soin ya mwasi na mwana. Na sens te. Tu es déjà que fille Karine de c'est beba déjà. Tu es déjà que au moins mutu nyoso na mokilo aba atanga mate po abala. Mutu nyoso na mokilo atanga mate po abota. Menzima vina yo. Tango salami ke yo obota na e menzima ke ngani na zabo na obota na ngati. Nzima ke ngani na zabo na obana ngati bo ba masere msala bo basala ani. Otika no ta masere to yebike madame ndinga zawana abala na susute excusez. Au moins la téléphone quoi ya. Yebike madame ndinga zawana abala na susute abota susute mais po ni no ningo kosa batu kaka. Po evi atabino moko eto landela rapé makambo. Au moins ata ba benga mobile ya grâce te mo gigolo mais na mariage quand même azaki ko lakisa ke azaki erré malgré makambo bena yaki ko bima avant par rapport à mso ba comportement moi azaki erré na moi na ye asepela ki pe ko bimisa mbongo na ba poto obiso to kana ba poto na ndenga Karine modèle ya zela mobile ke kolata akelata nini butu wana lata kana lokwa mutamati auto matali kwa nini ya cheval atteint na ndenge to yebeli Karine libala na opera ba petit kanda benga opera ba petit aero chemise on dit muto ke sa émission ya mbamba ya ko yamba mutu show te anika kala tise makasi atako babi kuna za hiver boy hiver kuna malile zalaka ya lata ke na mama malile te poigné Karine alata ke na mama malile te poigné alata ki bien et mon sabiso ke aza marié et puis troisième erreur lisusu kuna babisa ke ekolo mususu koto na kila ada quatrième erreur kaku ba yamba ba bokilo na ba makaku otomone kuna na ba misili kuna makaku kutu ko de sala ekoloni misili na makaku bata bandundu misili na makaku bon mulu bande sana fe bana ba mbinzo ife bana ba bitoyo ba pondo mai ife ba kaninga bandakala wana zo yamba muluba Mexico il fallait bana ba bongo ona ba pondu ona ba ndakala ona ba nini su babitoyo ona ba makaya bwana minene na poto yebike to yamba muluba siko bino to bola ba déjà bola ba makaku bola ba misili siki bola yamba muluba te 2 3 4e erreur deux écoles différents. Et puis déjà deux écoles différents. Tozo kende, tozo kompani omoni katalea, lelo awa nga moda na kufina nga kolo. Tozo ngina na ma audio ebimaka ya mwasi ya Evi moka wanga na Karine Mokonza. Karine Mokonza mal répété, attention Jacques Buzz. Muto de jo wanga. Est-ce ko kota ba buzz nto pe Evi pa na asepela ba la Karine Mokonza. Ya kopa mbongo ya so ba chelo pake. Oyebi kende za na Karine ana la Chine mobimba. Ya na bato ebele penza o. Ya na bato ebele pa mama donner wana ba zora pe atana ba to cotiser mo sonné ba te so Karine na pesa bango nini po azaka mwasi loko abino siko na comprendre te kanyota na obosale la kaye musala nini Karine na sala abino po Karine na sa mukanda te Karine na bima te Karine na kenda kayuti Karine na kenda msata fanda kana ndako manda ton tipoko siko musala nini o sala abino o pesa abino courage na motivation ya kangisele ba mbongo ebele bongo evite yo kaka voice nya wanga na Karine biso nyoso de ka na internet muto oboya zate mais lelo o soki evia kezo nga suseka za paquet mnene ba chelie et puis on a lukana ko tabuso bate pona na mwasi na ngala bana na yebike na okende kosunga ba na mbongo wana et vindenga sana je suis sûr que asenga ba mbongo ebele lokola la Chine ba kufa na ba Karine lokola la Chine so pe Karine na kosa ba na nini ale basangisi mbongo nyoso evia asenga bango ba pesi evi po evia ya kontima libala et puis comment na libala wana no ndenge zana evi azaki na sengote ndebeto yoki na ngo be bimi na poche éviter mbongo bimi yo so mada boyana no mbongo bimepa no ko ngala bimisa mbongo na poche na ngala pesi no konde no ka kepesa kuna yo ko mambo ko bimepa mutu mususu ngam na yo bala na sans ndenga zana ba voice wana awanga na kipo ayeba ki mwasi ne akoko négliger mama bana te
soki andimi lelo seke bachele mbongo ebele bachinois nanga na yebite so Karine apesa bango nini bachinois na yebite so Karine asala bango musani o bango bazwaka motivation bongo bakangisele mbongo mami na bango mama momi yango sala musala te Karine atonga ni bilamba Karine azaka ni muta machine azaka ni muta sala bakale solo kwa penye siko momi na bino kaka bosepela kana momi ka esili ka bongo bokangisele ba mbongo na bino pasi po ba mama na msusu pe baba mama o bafuta ba mama veve donc bozaka mbongo na bino bapesi bino baveve botinda na bino bandeko na bino na kinte bokangisi bosalela libala ya Karine mbongo ebimela na enveloppe na ebimela na poche ya éviter mobali nanga soka so bala eza basangiselaka mbongo libanda na famille na ye ezala ya kobwaka bakopesa ye ezala na poche na ye po esupa ete liboso belle famille na ye ezala bambongo ba transport soki ezangaki baopesa ye misimbelaka déjà bien avant soki obimisi ezangi nde tokobakisela mbongo enveloppe ebimi pa mutu mosusu na ndeni yo mutu aye kopesa bato mariage coutumier siko mariage coutumier komi na bague ya fiançailles ndeni mariage coutumier comme la bague à fiançailles ndenge nini mais déjà pesa ka fiançailles to bika ça demande bague wana o bino zo mona bague na ba wala ti seba eza bague nini te ba siko sakala bato mona bato ba mikete mariage coutumier on suppose que basi ça que ya fiançailles banda kala ba pesa que ya bague banda kala o ba yeka ba ko zonga sa remise ya ba ya facture na ko lia siko mariage coutumier e comme la bague à fiançailles ndeni yo suma de mariage coutumier atana ba mboka atana kini oh yaya wana ba exception ni nouveau modèle ya poto mariage coutumier comme na bague te poto yebi que prédot neza na bague pe mariage coutumier ndenge ça to yebi que ton mariage coutumier zo sila na commune de ba ke lata alliance après ba longola alliance na bango ba ko lata yango na religieux siko bino mariage coutumier o comme na bague ya fiançailles na ndenge nini oh déjà to comme na 4e erreur 6e erreur o mate ke ba sakala bato ba amike quand on a une félicitation mariage coutumier na bague ya fiançailles elle a sens te et c'est mon que ça va wana nyoso evia mi yebela déjà asa kizengi tasa mayele et abo bala zo bate ba ko sakane ba pesi mbongo ba sakane ba félicite kana ba boya ki na ba mbongo po ba yebeke atona eloka malonga te ya ko bimisa après apaka ba voice sakane na sala ki a wala za ba voice moko ezaki léger yesu ko beti ba bloko mama kasi ba onde ba yebate ba mayele te de un an la tinde monte na Karine po ala longa alobake bo monenga la tinde mona ye na yaki lokola invité de trou de deux alobake bag yo soma de mariage coutumier ba pesi bag akobimisa ngo yo soma de mariage coutumier ba ke pesa bag a fiançailles ba yebate muto sakana bango de 3 kolobana bango susu bosi momala de mariage coutumier mobala ya 22h mo sa ya 21h akobimisa bango susu 4e kolobana bango o mona ka enveloppe yote na poche nanga est-ce que nga pe na mbongo nanga na koko bimisa na mbongo nga musani na salaka abimisa mbongo bara Karine si on est toyoki père ba petit en Suisse mais présentement père ba petit à en Belgique on c'est la cagnotte à zone en Suisse pour on a mené aussi na source monde be misinga que père ba petit en Belgique mais il y a en Suisse yeah mais en Belgique on c'est la cagnotte c'est ndeni na sala eloko te mona mobala bazakine Suisse pona ko sunga mo libota na ye na ko sunga famille na ye Karine kunde basana bakange sous téléphone bakange téléphone libota ne so benga mo ba yamba ezate po Karine bakange téléphone na kange mais Karine na Chine bakange téléphone sur la bande ko na ete po ba yebi ke bande ko ne ba ko lo bane makambo sa ne sa mabe so mo sine ko benga ye lo ko eza contrat ya bande ka evi bande ko evi na mo sine ko contrat ba ko yeso ba o signer aux mbongo ebele simbi sa téléphone na yo to kenda suna ba place musu to ke sala ba bila o ko dans téléphone te suka na téléphone banda poko ko so ba image mo na simoke diffusango contrat antimi contrat mais ce que ton contrat si libale salami po zonga Suisse zonga ndenya sa mbongo te muto yaki mbongo ba benga muto ko ta 22h na ba koboy bonga oto ba mona na oto mata la cheval aye mbango po za kite ale siko zonga Suisse na mbongo nini mbongo ya dosi yete mutapesi mais ba seleka konyote ba mesana ba mama wana bazo conduire Karine erreur basa batumo ba ko fa sa Karine mama liboso ngai en tout cas vena ba liboso na mona jeune fille ko ya Karine mokonzi akoza na maman donner parce que même la Chine ba jeune fille baza tetoni ya ba jeune fille baza ba jeune fille on baza à l'époque ba grâce na ba Yvette Kalombo nde ba kenda ba jeune fille ba sila tonini pour normalement na mariage à Karine il fallait ba jeune fille baza ba la Chine nyonso c'est que to ko déduire que ba onyo baza ba chinois basaka ba mama mibimba ba la Chine mo mesaka ba mama koko pour Karine akoka ko bota mama na ba fio Karine sango ke kota ba mama mibimba loka ba mama demoiselle bon et simba te non kota na ba jeune garçon d'honneur na ba jeune fille d'honneur et puis ba olata makasi lokola ngai et puis na kota nzela mona mobile na ngai et fait ça na norme aza raison ana raison moya zonga esate azonga na mbongo nini alors comment na katalea comment ndenge libala ya Karine mokonzi leki étant la Chine
étant maman YouTube attends tu y a grâce temo aza et toro tem maman to tele mi saliba la grâce temo na libala karinte libala grâce temo zaki mariage o mona ke mobali azaki na volonté ko dépenser mbongo na ye mobali pasa na sengo kina lata nde mona mwasi na ngai ata zaki na projet na yeba ke na sima ko bete ba filme me ayebaki ke akolata ndenge mona mwasi ne e osa mwasi ne honneur o libala karine ezali yote sa ba fanti eza pièce mo ba monter siko o mona leo siko ba erreur ba sali pour la pièce tombo sala ngo tozaka na script tozaka na scénariste na réalisateur script akoko koma scénariste pas ko bongisa mandam fin réalisateur dans mon que place oyo moto temps ba jouer faut pas na ko pour ça la bien c'est non histoire quand on dit ba tourner il faut pas dans la carte ya piscine pour kende bien quand on dit ba tourner il faut pas dans la carte ya zamba pour kende bien ce que bango réalisateur na bango na ce que réalisateur ba zaki mama Pepsi na ce que réalisateur na bango zaki mama Pepsi pour munene te meleke libundu mama Pepsi on dena ça bien te ma personne a la première qui n'a pas été Moïse Mbi. Ah, dans le conteneur. Ah, dans le conteneur. C'était la bonne salarié. Pour moi, comment que script mon sous. Moi, réaliser que scénario mon sous. Ma Pepsi le quoi ça que réalisateur faux réalisateur de mon Pepsi mariage. Pourtant à mon script des histoires de comique mariage, il faut ça ma Karina et vie selon des balasations mon kine. Il fallait azala mailler alors que nous moi ni de tout ça film pour Simba. Il faut y avoir mobile pour attendre mon pour bien bien. Il y a mobile faut boya beaucoup de sika moko pour ezala bien. Le quoi la babouya la Chine, il faut besoin de jeune fille, besoin de balai pour écouter bien. Pour réussir les sous. Il faut pas tout le baquet et ça mariage coutumier to bimisa bague. Pour mariage coutumier ton bossa mariage coutumier c'est que maman la commune na religieux. Si comme mariage coutumier besoin na sima na étape fiançailles ndeni. Pour bague les à étape fiançailles. Bien pour avancer déjà mariage coutumier. Besoin que sous na bague fiançailles ndenge nini. Et ce monde na que ça va avancer. C'était le local ça munene. Ya Pepsi, Boubouli yondela. À moins déjà que munene déjà déjà à grossesse sous maïel était munene o eleki cerveau les tellement que moyen et réfléchir bien ya on va ça libérer. OK, merci beaucoup. Besoin mon il y a du show na plateau, tout sur na concert nanga. Alors, comment na équipe nationale, félicitations entre autres, tout le monde les Ketchou. Bon, les Ketchou, c'est le Koloba. Les Ketchou, c'est le Koloba. Les Ketchou, Monika Moninga Bali, c'est là. Mais Yépe en soi, Nazana Yebi, qui est Rezali. Que bere rezali et donc c'est la scène de sagesse pour ya ko za loka bango ta za mo mbali za mo cité pour le quoi Karina c'est peut être na libala ya grâce te mondenga kangela bango kanda donc les Ketchou a réagi bien pourquoi pas Yvette Kalombo a félicité tout Monique Yvette Kalombo a tiré sous ba direct Yvette a félicité te pour ya mande ko souhaiter liwa ya mona Yvette maman nga peso souhaiter liwa mona nga na ko tika ko féliciter to ana rando ti mo ko na kufa Yvette ko féliciter te yo o zela liwa mona muninga yake ko féliciter yo les Ketchou c'est normal ça mon bali pour Karina ça les locaux c'est pas les Ketchou té alors c'est la moi les Ketchou kufa les Ketchou ça moi la té ça moi cité ça les locaux té moi c'est té elle a ndinga mabete les Ketchou mbote place aux elle a ndinga mabete les Ketchou ça la moi la té ça moi cité au Karina ko souhaiter que té les Ketchou moi na kufa tout moi ce n'est pas kabana mais Yvette ça moi na o Karina vande ko c'est la moi la Yvette kufa donc Yvette a ko féliciter les Ketchou té a ko féliciter Karine té les Ketchou pas ça na mo bali ako tane na ba bêtise à Karine pour Karine nga lo ba ke lokato solate aboy ko souhaiter ngai akoti nzela moko na alinga akoti sona buzoba Yvette lokola zaki sage yango a féliciter mais ko féliciter les Ketchou lobité ka ça même moral na Karine a féliciter parce que ça fait monnaie na miso bad mais yemo pas ça ba regard yebi ke mutu nanga o ya beti mabe ayebi ke mutu nanga o scénario na sali mabe un jour ko péter ayebi ke mutu nanga oyo ndinga zaboye ndinga sali boye tango ko yinda tango na sala susu analyse ba molanga mabete tango ko yinda la sa analyse ba comprendre que te na féliciter ka pour na mona ka fait mais tango yé mabe na sali su analyse pour na moni buzoba. OK, merci beaucoup. Alors tosaka wana de Karine Mokonzi to moni affaire Zemi quelque part to moni place à maquillage Zemi zate to moni ka Zemi ara lati na direct à sali la kata mbetu a Zemi ya Zemi oyo ko ta ke limwaka o za buzoba sika muka lo bataka basombi Zemi pas AliExpress ya solo sika sana réseau ka sombi Zemi pas AliExpress ye Karine alobaka na batuki alobaka na fille mon la bosani kombo ka somba ka Zemi osomba ye pas sombi Zemi osomba tozonga susu na un mois passé abimisa da biso photo mo wa penze monana ke ezaka bilamba aboka ne ka na réseau sociaux malobaka te wana ka mokinde lobaka Zemi wana etotika na biso un mois sikoto compter pendant un mois ti le sali combien de mois Zemi zonga sima ta
taille ya zemi wana o alati na major en mariage ne eza taille ya zemi ya 1 mois to taille pour moto ça za mutali bumunene taille déjà ya 3 mois déjà ou bien 4 mois zemi ebima de bongo muke bongo 6 mois ebima muke bongo te pour kanga na za mutali bumu aza mutali munene te pour bata minene nde bazemi na bongo yaka na mabele ou bien eye na fuengi mais ye aza mutali bumu aza mutali munene te zemi ne normalement fallait bima na libumu na 1 mois passé tout le monde a cassé mes camnene mais si on dégaine na mariage c'est mais comme muke bongo moi bani ba saka na batu soki to landeli elamba na moko la taki ya chocolat c'est mais ça qui déjà avancé na si ba ko illustrer les bisons c'est mais ça qui déjà avancé mais si on dégaine na jip attaque ba bolo ta gena mama gena finali bumu comme tina suka te c'est mais comme ça les bumu te ngani na sabo na bota ngani na sabo na mema moi na 9 mois bima pe na ebite ba yo loko bota est-ce que zeme peut déplacer pour tout le monde Karine hier autre position mais zeme ke na ngobo mama zeme déplacer ndeni zeme déplacer ate zeme kotika ko déplacer te soko la li mupanzi li bumezalaka ya kovimba mwana nde okomona ke akoto nde evimbi makasi alandi position mama mais li bumezalaka ya kovimba ezate li bumukoto e comme plat koto ye li bumezalaka ya kovimba pe mwana pe soka déplacer kote mo omona ke akoto pe avimbi mais li bumezalaka ya kovimba mama biso to bota batika kokosa batika osaka na batu boko yeso kazani na susi ya koluka zema za na susi ya kobota aluka ngona ndenga malamu akosa batu te wala za elamba nde zo position mutu les boumons de son position moutouté les boumons qui sont dans la zemi ce que la monnaie que na lali boy na mona ke mona vimbi a les boumons ngeza ka toujours monene na mona ke vimbi ala comme malaise il faut na tenga mande les boumons ko tika ka na position na les boumons ya boyete ye pla koto tiki pla koto ye vimba e ba tiko sakana ba to boneza bilamba boneza bilamba to eza eloko sombiana na Ali Express atiko sakana ba to et puis zemi ngona elamba chocolat ezaki ya kovimba siko ndenge ni na elamba ya coutumier fiançailles esangana eke bima muke bongo mona komi buzoba Karine na zemi tatika bato Karine na zemi te atika osakana minima bato eza sens te. Alors merci beaucoup Katali à la guerrière to comme comment ko chité ndeka to baki na internet na biso le to rosola affaire Karine mokondi na affaire ba fi oyo bazo mi benga bangonde ba fi ya chance ba fi de chance ba bimarana ba mbwa okoko lo bani étangel finance peu au moni yango surtout ba fi ya TikTok ne vraiment ba fi de chance ba lekina biso na YouTube et loko zo bo mabiso iPhone ndezo bo ma ba fi iPhone la kaleza ki fuga ba mona ye akule na fuga esila mikolo ekomika iPhone de komi fin mutaso préfère que ça mabe po mona simbi iPhone a danger a simbi 4 iPhone na maboko alati makasi ya na muto sa iPhone nanga muto sa téléphone Itel biso soto yambaka allo biso soto sela ka WhatsApp biso soto kota ka na YouTube biso soto kanga photo ba modification pe Snapchat ko manango bas na petonda etonda nga na comprendre pour na nini na yebate exactement de la fin to ezaki batu ba comprendre sous te mayele so kima batu to ezaki ampia kandi mto sala batu to ezaki batu ba linga ba apparaître ngandi na zabu na fanya ke kubimala mbwa na ke komeza mabela nga na mbwa po bapesa nga mbongo yo mbwa o basakana bakashi batikili bino nini bambwa o basakana kashi na munoko atikelo nini yango bambwa ngo baswa bango te tena tuna na tati ko seka deso mbwa swa ka ete tani pwani penati alobima mbwa na nkonda zala koko swa yo pe mina suyo minu pe akaso pe libela na posu pe rage pe asolo ti okoma na niveau coucher na mbwa na intention nini siko na bien yo muto sesa mbwa na ba mouvement to mbwa yemo ko sa mouvement ezaka ka pe iPhone te Katale ba bina Dubai siko Dubai ngo bo makabato to Dubai esala kanini Dubai ngo comment changer moto vie Dubai esala ke do nini siko kangisi ba billet kita ba passeport yango ba kitisi ba te comme na $99 passeport ici ekiti pour no kangisa passeport no Dubai pe bilo bateka malonga te bateka bilo cher makasi te transport nango ko futa billet nango et comme $600 $600 ou bien soit $700 au kende aller retour siko so kangisi $700 na o kangisa ta $2000 ok ça la musala pena normal to kangisi $2000 aller retour na bilo kwanda mo soma ekokate siko Dubai ngo baba ngaba kende na fandeni vomé ko na banda na mukie na banda na 5 bilamba 6 bilamba après na matinde to mona baninga mususu ba bandaka abandina kabelo no ya otanda ba mesa ya ko desa na banda après yo somba maison est-ce que bango nyoso bakendaka kolala na bambwa est-ce que bango nyoso bakendaka ko komelisa bambwa mabele oyo komi temps de la fin to eza eloko nini batu bazo ye basu baza na mayele te yo penza mutu normal ozo ba ka venir na ngai fona sala mwasi na ndako alibala siko yo ke ko bimana bambwa bongo sema nini mbwa atikeli yo sema nini mbwa tikelo oyo ke kopesa mwana batu na libala après e koma kezo sa libala to komi kokanga batu bandoki te mikanga mbwa na yo ke ndo bimana mbwa na mikanga na yo moko ndoki yo na mbwa na onde bosa bandoki
Un petit conseil pour Nabango, parce que comme déjà coché. Bango conseil était pas continuer à bongo. Avenir ndeko pesa biso conseil biso na bango. Tant ba koma ko luka libala so yate. Bakende ko tuna siko ba mbwa wana bonga na bima na yo mbwa. Libala yenga tende nini. Ba mbwa nga la melesa ko libele. Siko ndenge nyinga za pesa libala so yate. Baki ko tuna na bango na bango. Na pesa mo conseil te. Bona ça qui ndoki volontaire. Et qui ndoki volontaire, et qui ndoki inconscient. Merci beaucoup, ben, internaute, nous, maintenant, sur El Midi Télévision. Je sais que vous étiez là nombreux, vous avez wana branché, bolanda, émission, la biso et Lelo. En tout cas, merci vraiment à Catalé à la Gaïenne. Nous sommes vraiment à la fin, à mot de la fin de l'émission à Lelo. La moni va aussi ma caméra, bah, c'est qui va opérer autant, à biso au saba. Au moins, les gens des arbres, mot de la fin, ça te peut donner un peu ça qui est en avance. Mais en Bakari, on a passé biso quand surtout on a passé félicitations. Non, qui quand on a passé, il faut pas passer félicitations. Il y a pas vu que ça après ça qu'on le battait. Il faut qu'on lande la canne le logo avant au loba. Le cas de ça qui presse qu'on peut sa festation de moins c'est comme ba bêtise basé mais ça mo que limo ebimi il y a ba mariage o comme coutume na fiançailles allez ba ba se bo ke nanga na pesa conseil te na ba mot de la fin te merci kana yo pour yamba ngana merci na mukolo chaîne ici. Merci beaucoup. Alors merci beaucoup na tout au Bolanti Biso. Nous sommes vraiment à la fin. Je dis déjà un grand merci à El Midi Télévision. Là ici à midi, je dis un grand merci na tout au Bolanda Kinga sur El Midi Télévision. Je dis un grand merci na Nzambe Mokondi. Après ce fait de vidéo sur en tout cas, là, on se retrouve déjà prochainement. Merci beaucoup. Masolo yango eye donc bo zapete balobi El Midi Télévision ne makam